Welcome to Complete, community of San Antonio. Like and subscribe to support the community. D'un grand-père, d'un modèle, celui de Joseph Désiré Mobutu, que l'histoire et l'authenticité a finalement dénommé Mobutu Sese Seko Kukumbwendu Wazabanga, le maréchal du Zaïre. Wambote. Mbote tata. Mona biso c'est sengomi a omona yo. Omeli ozaki na biso. Tomana omonomi. Mutuna nga liboso. Maya mibutu kumi bale na mitano. Mama Bubila Dawa tozana yo. Ozaki mama ya mboka Zaïre. Kwasi ya mokonzi ya mboka. Na nazongi na mboka te. Oyoki nanu posa ya ozonga mboka te. Na yoki posa ya kozonga mboka mais moto tokotaki na avion to ye na ye azali awa nakende mboka koluka nani koluka nini nga kanisaki na kati na mutu na ngai te masoma kosalema bana bakoya kokumba ngai na tata na bango ensemble po nakenda kotika ye na mboka mais namoni mbula na ngai ezoko pusana alors lokola nazotambola nano makasi vomena luka moyen ya ko timola libulu na bongisa takati yango ata sima ya pamba nakende naye nakende naye na mboka ko na mboka na Kinshasa to na Gbado tokwateri na Kinshasa te si bongo Kinshasa bazairo bakoko kopesa ye mbote te donc yo zali na posa ya kozonga mais soki kozonga yo moko kokende te bato mosusu baza koloba me bino bolingi azonga te tenini bino bolingi président azonga te na kati ya désordre nakende na mobali na ngai na ntango wana wana bozoloba président Kabila oui. donc sikoyo longwa politique ndenge olobi boye ça veut dire lelo mokonzi ya mboka akomona ye Félix Tshisekedi voilà oko kozonga na mboka pourquoi pas esengi nini bozala bacondition mpo azonga to eza bino moko bosorganize bozongi na mboka ye azali chef de l'état te nakanisi mbala mibale batuna biso baquestion yango oyo ntango tosolaki awa tozalaki na otema manga nani ministre ya affaires étrangères bon bien sûr que bafilmaki biso te peut-être oya mwasi batunaki papa kozonga mboka nakanisi tozongisaki te papa abitei biso na nzila te aéroport ya njili alobango moyibi alekende basi batia yango na monoko ya bapopulation moyibi alekende voleur moto akoboma bato mais lelo oyo na bapoliticien oyo nyonso oyo balobi avant que papa akende mboka basukula eta mwa kombo wana te yasalaki eloko te aloba na français nini mpona kolongwa salite na kombo ya moto réhabilitation voilà baréhabilité quand même avant que bazonga na ye te akende kovandisa ye na kati ya kikunde babenga nini ekunde donc ondimi soki baréhabilité papa bondimi bozonga même tango yamanda nzamba memai na mwana yo bangawe zanga azaka ministre oyokaki ata posa ya kokende kuna te jamais omekaki mpe kobongisa ozonga kuna te non nazaki ta posa ozonga te mpo na ngai nalingaki mpe soki nzambe azwi ngai awa mpe mayama nazaki ta posa nakende te Brazzaville akoma braza nakende na ta oleki ndako moko awa oleka ndako oyo na ndako mosusu mibale oyo ya misato okokuta Gabon ndako ya président mwasi na ye akufaki mwasi na ye azali mwana ya sasu te loko ezalaki voisin na ngai ainvitaki ngai na inauguration ya ndako na ye tusa labi moto akufi boye pembeni na ngai boye mwana na ngai nakokende kotika ye na esika bakobomba ye nakoti na avion na bango bamemi ye te Gabon nde nakomi bamemi ye susu na Brazzaville nga mpe nazalaki na kati te oyo c'est pour ça que nakomaki
na face ya Kisasa boy nazomona ka Kisasa na vanda na hotel nazotala ka Kisasa boy jamais na tia lokolo nga na mboka na préfère kite obi ke nazana moi problème à lingala donc na le baron en français pour que tu vas comprendre bien naza si vous comprendre le pays ne vous manque pas ezali esika bakundi motolu na ngai ezali lokola mama moto abusanaka mama na ye te mboka na ngai ezali lokola mama na ngai nabosa te nayoka posa ya mama na ngai te pourquoi ye nde amemi ngai na libumu na ye pendant 9 mois mboka na ngai ebateli ngai te mbula oyo nabimi nango nakasi nazalaki na 52 ans nabosana moto alesi ngai abokoli ngai te nakomi ata kutu azali pays adoptif nakoko bosana yango te ça me manque beaucoup mingi ozala na mboka na ezali eloko mosusu mboka mopaya ezali kaka mboka mopaya awa bayambi yo bien malamu mingi koleka me mama na ozali mama na yo mabobila ya bato na vraiment na esengo merci beaucoup ndeko ya mibiso je rappelle que condition to salé monsieur ezali toloba politique te mais ils ont mal liboso bayoka yo en 25 ans bazolando lelo papa Koufaï le 7 septembre 1997 et le koni nokolo bana bato o bazolanda yo o bayebi yo na ba o bayebi yo te na mboka na yo nakasi nakolobaka makambo mokuse te sango oyo bato ebele baza koloba te bafamille balingi te maréchal azonga mboka bayoka te maréchal otunaki ngai tout à l'heure te atikaki maloba te ta eye na motu na ngai alobi ngai kor na ngai kundanga awa soki nabungi awa kundanga awa te mboka soki ekomi malamu ozonga na mboka le reste ya nzoto na ngai na mboka na ngai oyebi bien esika nazaka olakisa plusieurs fois bakunda ngai esika wana nde bakokunda ngai wapi yango na gbado na Kinshasa te po bato ozomona na Kinshasa te non alobi mba moko teke akokundama na Kinshasa jamais natika koyoka yango te na gbado lelo gouverneur akomi malo koko na bino ekobongisa makambo ebele te ekobongisa makambo ebele mpenza ekobongisa makambo mingi nasepelaki mingi ntango nayoki te koko na ngai azwi mboka na koko na ye na maboko na ye nasepelaki mingi nasepelaki nabi nzambe ayokaka losambo me azali mwana moke me il faut azala na chance ya kokuta na bato oyo bakokopesa ye koencadre ye po asimba mboka na maboko na ye basakai na biso mingi eloko oyo tata asali na gbado nyonso mboka ekufi mpenza kuna na gbado ndenge tena koyoka sango mboka ebebi makasi bien sûr que azalaki chef de l'état mais pauvre koko na ngai akozala na moyen lokola koko na ye te akokoka azali na makila ya mobutu na nzoto na ye akokoka politique te ozako fanda mpe na bato baloba o maréchal moto abebisa mboka kombo wana tout ça olobi réhabilitation toboyi te me koloba na bango nini ye abebisi mboka na ndenge nini ngai souvent nakutanaka na bakongolais balobaka mboka kuna ezima ya motemboka na bino non bino mosala na bino kaka okritike mobutu abebisa baoyo bayesima babebisi me bolingi nini nazongisaka bango boye na ntango mobutu abebisi ule bosepela ndenge bato ya baza jeune basimbi mboka mosala ezotamwa malamu ule bosepela bozo kolela kaka pasi donc boyebi eloko bolingi te nazongisaka kaka réponse boye mpona koloba te ye abebisa mboka boyi bango bamoni ndenge wana me mpona ngai
azalaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24 avant kolala soki azwi nano réponse ya 9 frontières nyonso te alala te il faut azwa réponse te 9 frontières ezali calme nde alali 2 heures 3 heures du temps asala temi na ye kala ye abandi kosola na bato na ye papapapa na telefone bongo mboka yango wana azalaka na susi ya mboka yango kaka boye me mutu biso bana Congo toyebaka te mutu na biso toyebi eloko tolingi te parce na ntango na ye mboka ezalaki mabe sikoyo mboka ezali mabe balingi mboka eza ndenge nini il faut bapeuple mpe bayokaka mpe bakonzi te nde mosala etambola malamu te mais démocratie yango ya bino kuna na Congo moto atelema na télévision na tala bote na bimboko ya kobonga bato nyonso bazali na droit koloba na télévision kofinga kosala boye mboka ya kobonga ndenge nini bato bakodiscute teke o mokonzi yo olobi te balona nzete awa non tolingi te nzete elona mawa te il faut toyokana mpo mboka ntango mokonzi akomaki président liboso région na région ezalaka na makambo nango tribalisme makasi na ntango wana 65 azwaki mokonzi na 65 te me ntango ye aye alobi tozala lisanga moko ese mboka ebongaki te ekonomi emataki te eloko nazoloba na bana Kongo yango wana ntango baye kotia nkombo yango oyo azali ozali zairoi epai nyonso oyo yo ozali nango na région oyo yo ozali nango yo ozali zairoi yango mboka ebongaki me awa nga nazali nanga moto ya Kivu nazali nanga moto ya Tsaba nazali nanga moto ya Bandundu nazali moto ya Equateur nazali donc ozomona ke tozokodivise mboka na biso e mboka ebonga ndenge nini ntango yo ozoloba na Bandundu kuna na Kivu bazoloba ndenge mosusu tolingi na biso nde boye loba tozali mboka vaste mboka biso eza monene soki tozokoloba langage moko te nde mabe tokomi bababel te te eloko nazoloba wana so balingi mboka ebonga il faut koyokana biso nyonso tozala kaka bana Congo point tant que tozali bana Congo te tozali non tozali na biso n'importe quel Congo te tozali na biso bato ya est tozali na biso bato ya ouest tozali na biso bato ya nord tozali na biso bato ya sud soko ndenge wana tokoyokana te mboka mpe ekobonga te. Maman, merci beaucoup. À très très bientôt. Merci. Et ceux qui peuvent Police, community of San Antonio. Please like and subscribe to support the community.